na bomwana na ye makambo nini yo yazaki kosala tango bozaki bwana bomwana moke pamba te makambo yango toyebaka te ya solo wana msidiritere ndenge yo olubi tata Joseph kokola ye ya bobutu mpenza azalaki na bobulu te azalaki na botosi vraimen oyo balobaka ete botosi makambo yo akotinda ye ya kosala azalaki koswana te biso tozalaki koswana kanti ye tomonaki tete ya babundi na motu beza koswana na motu eaza kosala ndenge nini na motu loko moko te aza kofinga ndenge nini ye akotala kaka bele pamba komonaka zelo mosala na ye bele koseka kaka me ntango soko tokei kosakana na pembeni na mboka na pembeni na zamba soko tozali na ye elongo tokobanda na tongo ti mpo kwa bie 18 heures tokomona fatike te tokomona nzala te tokolemba mpe te kasi soko tozalika biso na biso ye azali te tokokuma na mili te topalangani nzala ekosala biso ya kosakana te masano tozali kosakana ntango ya bana mike tokamaki manzanza oyo bana mike tozali kobeta boye lokola mwa tambutambu mokeza kobeta matiti oyo ya mindomba toza kobenga mindomba yele monoko na kati oza kobeta yango na pembeni lokola miziki be ntango toza kobeta yango soko atelemi boye akotala boye akoyebisa biso mikolo mikuya tokobeta biloko ya ndenge mosusu oyo yango te bese toza koloba ka biloko nini oyo tokobeta ya ndenge mosusu biloko nini wana ntango wana zali na bambula boni toyibi te soko na ntango wana soko na 12 ans soko na 15 toyibi te bama te tozalaki kokoma te kameme badate wa ya basanza toza koyiba yango te aza na mbuka akeina na klase te ntango wana tokopalangana tokotikoti na bandako mpona koluka biloko lia na balele boye tosili kopalangana pamba te nzala ekokanga biso ya kosakana te me ndenge wana toza komona ao toza kosala nsinsanawa banda butu ti tongo me ndenge wana kaka okomona nzala te nde makambo wana ebandelaki se ntango wana masano mosusu toza kobeta nsunsa nsunsa ya makongo tosali teka boye ezungisi boye ya nkaba alors soko biso tokumi libusu na sika ya bantu yonso sika tosakanaka ye tomoni ye te toyembi nzimbu nzimbu toza koyimba ye engo elumbuki mene matona engo ya kinikweni ya fioti engo elumbuki mene matona engo soko toyembi nzembo wana ayi te tokamaki nzembo mosusu ntendya ndungu mene komatiokela nge nkunya ntende kowa yende ntendya ndungu mene matiokele ntendya ndungu kowa yende ntendya ndungu mene matiokele kaya nkunya ndende kowa yende abusabna tuna tinsunsa mpila iyi lekuna senkaba mpile tinsunsa mpile kona gani makongo bo tangwa mpira yina ndo yange wizili soko ya yi biso banso tuza kuwila ye ayela koti na biso tango tukuwila ye soko alingi koti ya paibo ye akeyi soko koti ya paibo ye akeyi biso tutelemi kuka pamba me ntango akokendela koti wana ye akeyi bakujua ta kongo te bi bakujua bango yango te loko moko te akoganye te ata kosalasala ndenge nini ata tongo itali na bino wana me loko moko te okojua loko moko te kansi payo soko ye azali te kameme zumi osili koramase makongo wana bambi wana koti wana ye azali fubaganye kaka gabaganye kaka yango wana toza kumona merakira ndenge wana bozali kolia ndenge nini po ete ntango wana ezali ntango ya pasi mama mwilo ipara azokena ta bilanga te bon ye mpe bozokena mitambo mpe te pamba te wana ezalaki vi ya mboka esala nini bozali kosala soko ezali te ya solo wana yo olobi tata wana b
pamoni mpasi mpana makambu ya kulia vrema pisu tutaki mkumuwa mwaye muke pambate tata soko ajite mama zi kansi bangu mwaye te nani muka kupesa bangu iloko leta buyi penza kusakana te kuleka kutu pembe na bangu kutu kuleka te pambate lopesa bangu iloko ya kulia te me tata nzambi azari kaka abele se mtu soko ba mwoni mzala yeri ishofe bangu palfa bangu me bale na papa mfumambanza mwambala kwa kumbo nene kwa mfumambanza tata changani jeli unga na changani mwana mi bale ya ikopati mwankimbangu soko ba mwoni mzala batiki mama na mbuka bangu bakei na zamba tangu bakukuma kuna tata changani pai mususu tata changenda pai mususu tata changenda soko wa sambili akumona bandete yoye minene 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 bangumbi biba nkelele oba yiba bangumbi biba nkelele bajibi bangora oye minene minene penza bajibangu yonso sika moko bajibele yibele ya akutala soko akutua soko ndeke nini tango kumwantina akamata ndeke moko kaka akamati bele ndeke moko kaka akamati ndeke moko akamati ya mwende hini akamati kaka na maboko akamati kaka moko kakati ukimate so akamati moko wana wangu wana abatikali ale asarika maboko boye wangu yonso bajungi bake isike isike ya bagutaki dino bozo utala tiza kumona epui sika papa mfumambanza tangu ya kenda kisike na yuwana atuti kibondele ukumana ba mbizi ya mai pangolo ibele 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 bazari kujia bazari kujia bazari kujia akutala oya kukamata akamati moko yonso wana adungisi bango bakeyi tala nzala ya ndenge wana bazari kini ya bango kujia ni kuwa ya makayabu kansi ibele ya banyama wana bakamati kaka moko moko kaka soko tango yotile na nzala bongende kameme zumi kameme sa okamati yangu na mara moko nga oke na kulia kansi moko kaka papa moko papa mfuma mbanza moko tango bakuma na mbuka tisina mama alandi mama lukula mibeko ya mbuka na bisu na mama na bisu yonso kaka bakukulia ngolo te akoko yangolo te ne taka bango bakamati ngolo bali ninyoyo bangu mbibye nkelele batesi na mama balia makambu tizali kumona de yango wani ndobo bazo samtan bazago mbambisi na ndobo tuko zoke na mbambisi te na ndobo yote si sabe mukolele lokaka Je suis là. Ya kuminane tebi ya chinane oya yete oya dusu mwaya bali yangu ya dite atago wala mubimba utale misiri wanya loko mokote kansi tangu ya kuya akubwaka oya yekuna ukumona ye bakamati oya dusu ya dikaka akukamata mitani misati dusu loko mokote kanda ikuzwa vino kakwa tulungu na shika wanya tuke shika mosuza tukenda kutala sukundenge nini wanya tukulungwa wana tukai fika mususu kubwaki ndobo ya kuya akubwaka paza kulia kaka uya ye kaka ya bisu loko mkote palifuwa mwe mbimba tala ye kibubu munene boyo ansi bisoyo tamisatu soko kamatiango na ntongo na lele boyo isi kupola deja mwa loko mkote kaka mkolo wana soro tulilaki na kanda bisu tata nzambi tulingi injustice ndenge boke
souvent c'est toujours dans la belle vie quelqu'un nous a commenté et si c'est toujours dans la qui ah j'imagine il faut que dans la ah quand les gens qui mais y le coup d'amour quand il dit ça qui est mais pas comme les gens gai mais y a un canard y a un paysage où quand on met timaté il faut commenter ça ni ça tu as quoi faire ça bisou mais le coup là y est quelqu'un nous a gagné. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. To yokani tangu to zungwi na mai to kumina mukiri jeta apakata ya pake ya mbisi disi loko moko te ifo akanga ne ame te tingi boyote ye ayidi bantu wana ndenye mususu. Je suis tout du bousso, il y a des gars de Il y a des gars de cinéma. En candant les noirs, la camille au bobet, sur la lèvre à brûler ma fête et le coup d'acquis en outil. Tango a commis boyer, je suis le vie à Sikawa, Oye, Kuya, Iya. Yo, Kenda Kulia, n'importe quoi, je suis dans l'anzala. Il faut du tomba du Kuyalao. Eh bien, dans moins d'un bouillard de Siambi, je suis qui me tient que tu bois qui en oukuna. Tango tekendaji kukwila ye penza wa mususu na makulu wa mususu na maboko to kuisa ye vre matata ye mtomona kipasi penza na kukuisa ye matata ye mwobi suso kumisani soko mutiba tuja ya kime makasha ndenge wana mpasi ya ndenge wana tomona ki tango mwosibi kata kukwili ye ya kuluba temeta anko saka maboko yivu karara sala. Pantalon est tout le monde est là. Mais à cause de ça, il y a des gens qui sont assis. Oui. Tout le monde est là. Mais, il y a des gens qui sont là. C'est tout le monde qui. Singa, oui, bien macab, la matite, allez, tu l'as fait ouana, tu canguies boy, tu canguies na makuru, tu canguies na mutu, tu canguies na katika, tu veux tu y onse, tu canguies y onse, tu canguies y onse, tu n'ingis y ali makasi, akou makasi. Voilà, besoin canguies à Kolobani. Oui, à Kolobani. Afani kanye, ya kuta ko singa, ata ko kosolam. Le yoga yetu. Ata lo bio boti kanga zolo bate. A lo ba soko mon côté. Ta mungongo le yoga yi. Asa yisini. To kangi je. To kusani kuna. To zungi le sous état la pas fois c'est ka akutwa moya kulungula ni singa wana. To kiki ngi saboye. Zali kanga mikwa makasi. To tiki wiye wana na pake ya nyama na mena mbizi te tiki wiye wana. Tiki ipole la wana. Mai nini wa? Na tunungu. Tunungu.
Alors, tout ce qui est wan, c'est tout ça qu'il y a. Tout ça qu'il y a. Tout ça qu'il y a. Tout comme il est dans le monde, tout ça, je vois, ça qu'il y a dans le monde. Je suis un peu plus de temps. Ye tokuma pembeni sika ye azalaki tozali kurutse kubanga biso tozalaki groupe boye alors tokwisi na matata suju tupanzali tukumi ndambu ndambu boye tokuma muntu moko kuna petetre ikambiki ya munene kansi ye na bulingo na ye aza kubenga biso yaka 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 kizumpe tolendi tuke katika wana ya yali ya lobe kubanga te oyo wana makambo ya bana mike kaka kusaka na bana mike kubanga te afundi atana mamate ta mamate afundi te atankanda nkutu moko yala kitebisu ya kina nkanda ye loko moko te alawe nengi wana tumona kitu matombo zaki na grupu yango bakombo ugewe weba bakombo ya watamutu yo simba simba nani Simba Alexandre, Mafuku Nestor, Nzila François. Oui, c'est qui passe à Bukama, hein, Moussousou Vinza. Vinza Victor. Mais c'est qui na Namboka, Koufati Bangouyon, Soba Koufati. Je suis quand même au Tikalati. Au Tikalio, na Tatan Simba. Nangai. Na le Saoul. Le Saoul est un anzili. Le Saoul est un anzili. Makambouana, Tomonaki, Bokasia ye, Yakustakanate. Makasia Kustakanate. Tomonaki passe, yem Tomonaki passe, quand si dis pas que Tomonaki passe, je suis avec un groupe. Quand si yem moko. Yangwana, Tomonaki, Makambouana. Yem Fouarum Katu. Mukoyo mususu tukendaki kuluka majebo tubuki majebo tubuki majebo tubuki majebo tumonaki majebo majali misipi mingi tutela misika moko tumoni tata moko mpaka penza ewa kusaka na mwina nalibu mpaka ndenge wana na mwina lelo na mwina nalibu mpaka ndenge wana Ayi ukumi na bisu sika te yalaki. Ayi kusenga bisu majebo. Bana nangai lope sanga majebo. Desi se lobe, majebo te sili kujua mingi te majebo ma yare muke. Oyo to kabula na yo nangai yare muke. Tuzena majebo kabula te. Aludi kabula, majebo yari te. Kisi majebo yalike. Ye aleki na ye. Yesu tikali sika wana. Tango leri ya kuzunga mboka ikuki. Kizaku yabo ye, kizaku yabo ye, kizaku yabo ye. Totala ye papa penza. Yali azaki na ibele ya bandeke. Na maboko, taro mfuma longu. Di bele ya bandeke. Tata di angenda azada ba ndeke mingi. Zi yangu pa watu. Toke pembeni na ye. Zi tusengi ndeke. Kenka papa. Tosha bisu ndeke toke nda kutumba na. Na mbuka. Ubie kulamba. Akini nini. O pesa bisu bandeke. Kwa hito kenda kulia. Ya lubi. Hii. Liza kusenga ngayi. Bandeki na pesa binu.
bandeke tukenda kulamba kanchi ngai na ntangu nizai kusenga nga majibu esiko lupesa kingai oh disimpe tuka mwati ntangu nini yu sengi disu majibu kanchi ntangu nifuande kiwana wano mwona ki atilame kiwana za kusenga majibu nani wana ngai ite disu baso tuka mwati kanchi ilunge ndenge po nizai nangu Nimu kolo paka penja penja niyo niyo muzi wako senga bajibu ya nizi ngayi kaka muzi wako senga mtu mwususite na mawana ye atesidi sundeke moko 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 kukabula kinyanga ye akeyi sina keyi viva keyi wala nera kere na ye ibanda kala nabumuwana na ye tangu wana bilamba nengini mbozo kula Bilamba puta mnini pamba sembiso tuzula sama mwani hawa ba waxi ba super waxi ba basi bo tangu wana na 21, 22, 23 apenalu baka ba 25, 26, 27 wana pamba sitangu wana mwazogi na jeju kumi mwana kumi na na ba 6, ba 9, bambo Bilamba ni mwazogula Bilamba solo yolo di na bu povrete obu zaki na bango bilisitu zaki kumwa mwa ya mkende nina na bandi laki mpamba te parfois tu vois comme ça là que y a couleur na tata bien na monte musus na y a couleur quand tu bangou na ni monte au cabo la bangou là que y a couleur bien couleur en tango wana belle ça que tu m'as que tu vas te quitter la secret ça tu vois tango wana bagou couleur ça la candi na chingu boy tu quoi les putes disons oyo by Nini ba teke la kafarine. Nini sa kafarine wa na ba teke la kafarine. Yangu wa na tuzai kuluata. Me kupete. Mukamati yangu ba funguri. Ulunguri pusheri wa na. Okanjangu na chingu. Okanjangu. Mbino bo zaki na ba mwa mwa ye. Katie saki yo ya. Saki. Ya sikre kaka. Me soko okanjangu malamu te. Me soko za kukima mbangu te. Ikuina si otikari bulumu. Ambake. Nandenge bumwana wana, solo bumwana. Yangwana kuluwata na bango, jalaki na mpasi. Makamu tini kutuwa saraki, pamba tolo bile kutuwa minga? Makamu si mususu, oyo alakisa kibisidi kolo, me oyo alikolo. Kuluwa na wizaka negini? Oyo wana makamu mususu. Eka, si yangwana makamu mususu? Roi la kisa kitu jikolo mwa mwa ndambu mukeka tangu tu kumi na ku pamba teia isa kabiso kizakara mire 7 kutambu na tangu tulungu na zamba tuzali kuya tu kumi kaka na nkamba penza na nkamba tangu wana mamindere wa zana nkamba tangu wana asota kaka mena mayele Ata bino bana bogoke na kwani kwa bengana? Ba bengana ko. Bengana. Ne bokenda ki kaka. Tukenda kwa tukutaki na zamba, tuli kuzunga mbuka. Pamba soko tukai na nje tu utaka na mbanza ngungu. Pa futuke kusaka na pai kwa bitu kwa kutamba mbizi pai kuna matata bako kan bako teke sake. Tuke kuloba mbizi na bisi bitu kwa tike kuluka loko na bisi ya kulia. Ne tangu to kumi wana. Ya lubi to bondela na Subansu to Fokani. Another group of Tango bonded is so the bonded Nayawana Tomona Kaka Kula Rido Napuele Boy Mokai Oya like Saki Bissu Oba Oyo Flerete. Oyo bantu monake baya di pemban pay na pay azaku pesa pouvoir boye te yibitse ko bantu ndenge nini te yibitse oyo aferete balabale on pete to talika ka boye to monika ka tasa moko ayala chawa na kisasa ye azaku salamu sale amaso Ntango, atuwa maki maladi, akana ukufla, nina muka.
pembeni na porte ya automoto automoto yake ye kaka moto za kusala musala abuta dikolo ayuka mata poko poko akai kutunga brick abuta dikolo akita nasi ayuka mata mai akenda kusala musala yonso wani tulikansi oyu ndenge nini wani ya lobi kumona kukamwa chetamba chetamba tango asaki na mkili makambo ya chatanza hata kukipa yangu te asaki kupesa mpe ni kanyu te asaki kusaki makabu te asaki kusaki sape baki te nangu wana kusike tatanza ambia bonge saki mtu na mtu na ndaku na ye maoyo za kusala hawa na mkili kuna mpe mazari kusalama nangu wana hawa na mkili asaki kusataki kama moko te nangu wana pinisi na ye aza kusala ndaku na ye o ya kufuanda kanti oo baza kusala bandaku na bango baza kusala bantinsani baza kubimisa mbongo na ntina musala ya tatanzambi ukota kaka bakuku ya kukota baya kukuta bandaku na bango isiri kusalama kanti oo lomoni aza kusala ndaku na ye pamba tintangu aza kina mkiri aza kusala taloko mkote bandako umona ndaku kitoko ndaku kitoko soko tutaribu nawe au yari awa ti kuna na pointe nuari ti kuna na mboka kuna musika sika ni soko pa mboko nini yari kuna okumuona bele tu pwelele ngumbate ngumbate tu nivo moko kaka mbamona kibe bato kona bantu tu mwana kibe bantu tembe dupu watika ya bayabi ya bapala bala kaka banzembo za ya mbuka kwa nzembo kuna yoke kwa nzembo te musika musika visi ya laki metu mwana kile kula asari sekonde nini ni asari akangi eredi de wani nenge tu mwona ka TV uza kumwona ka lukula sekonde nini wana soko kangi mbala moko wifiri zoko angwani ya mwona uba kabisu na 1726 mba kamarani nangana la kitanga mwona Yerusalemi ya kitanga zoka zaide bino Yerusalemi ato mwona ki soko tu kangi mutima oyo akukota kuna yesengo na lezi na dino vrema ba tata pe ba mama na kuku kula kusa ndako ya tata sinu doyo kumona koyo oyo ndako te vrema na lezi na dino ndako te oyo kuzina ndako te vrema na kitoko na kitoko oyo yari kuzina ndako te ndako yari kuni yangu ana oyo amonisi disu kebobe oki na yoki baba kitwa na kukule na ye vrema akulaki na kuboto soko uzwie ilikambu teteche yo mokoko uzoni mutema mabe pai na ye tamu ntu moko azwaki ye mabe te parfois mama atikiri ye musala ye abuya ka musala te okenda kulungula manyoko na mai okenda kaka okenda kulungula fufu na moi sika ba mama sika moko baza kubu fufu na moi na sika mabanga bupai na bisi sika mabanga batandi fufu wana parfois mama akiyite atindikala ye akai kulungula ye fufu atina mutu ayi kutika na sika ya mama ayi kumwana mabutu sol bisumpe tumwana nani kima bika ansi yete apisi zotia kuswani sahi kanti ye loko moko te naba mbuka soko umweti muntu wake kupesa loko kulia na bana ye na mama bamoni yo ifo bafunda yo waka bacha ye na sika mpasi baka mmayaraki painati soko nende nini wala kaka makambo soko nani batuwa kaya na nyoka soko nini Je tata Nzila. Nzila François. Nzila François. Tango batumba ki sobe. Bisulu kula bana nite tuko batundi sobe. Kameme basi. Ifo bakenda ku tambura na katikati ya sobe wana. Bakenda kuluka ba mpuku. Oyo ikota kana minoko. Tuko tumbi sobe. Alors,
tango ba ukenda kuna amoni munoko ba kimuni ba kimuni ba kimuni soko ba mpuku bazari kuna bazwani ne tatanzila monaki munoko tango aza kutimuna ye papa akumit pendeni nisika na ye wani ajingi acha ziboko na munoko papa apeke saki ye kutia misaki na munoko te kanchi ye itembe na ye wana na makasi na ye aki ziboko na munoko